c'est un programme il y a événement parce que normalement on ne peut pas débuter sans pourtant donner un plan pour le journal Lélo. Lélo, tout ça dans l'événement, mais balé. Tout ça l'événement, mais balé. Mais avant, tout banda, tout ce qu'on a nous, na mutu animé par l'esprit à conduire son prière. Bonsoir. Bonsoir famille. Bonsoir. Les deux hommes au c'est moi. Les deux joué en mandat. Il y a beaucoup. C'est que moi nabiso, les nabiso, il y a nabiso. Azamon ya bénédiction amen. C'est que à partir banda nyonso to banda nanzambe. Tout banda opesa nzambe merci parce que abate libiso. To moi ni sina mokula lelo za grâce naï. Parce que mingi na ba famille na bango ba kutani boloko la bisote ebele bazala ki pe lobby lelo ba ki sa mosusu mais biso nzamba bateli biso banda to sala ki pa jemi mo to kutani sina mokula lelo yango na to si attitude ya bien to pesa nzambe merci parce que grâce au ya pesi biso to mo sina mokula lelo to bondeli Seigneur de merci to komisi ko bono parce que vous allez malamu Yesu kokuta nsumo mokula lelo kolo to bangi ko bona yo Tuzotika nyasa tokoloba nyasa tokusana mokwelo na maboko na okolo sala na biso eloko tokusenga na mokwelo Seigneur pesa biso sagesse ya koyeba oto sala lelo na mokolo okolo yango na tolobi gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Amen. Merci pasteur. Bon, programme d'habitude est là pour bandana réunion tout ça là comme d'habitude. Réunion est là pour 30 minutes seulement. 30 minutes. Pour ya makasi ya kitoko ya munene et Rolanda Sima. Pour tout ça ba bébé na biso ba bota bisika, je sais une photo to c'est la ndenge sengeli. Donc réunion est là pour 30 minutes et après réunion neto kolika na cérémonie, il y a anniversaire ici ka to kabola moi lipa moi biscuit, moi gâteau, to la maman Maman est là, bon, maman est sucré pour ça, la bien. Donc, nous avons deux volets à programme à l'élo. Et les gosses réunion pour 30 minutes. Et il y a mis balai, tous les kina. Programme Nabiso, il y a fête pour tout le monde pour nous la l'élo. Ndimba la moko, tout petit mal le pas en kumu. Les kings pour na akumba réunion. Merci. Nakansi l'élo. Namoni, bato belé, bayaka sous-souté, bayé. Donc, ils allaient s'engager pour l'angai, mais ils ont sonné pour la bango bichacha. Tu vas nous reverser binoka bon. So ya kate so ye na reverser. Bon c'est qu'à Christian. A bon ça na autour de lui existe. Mais éviter le rôle à ouais ça pas brand. D'accord. Yamana ndi ayi otumana ndi yango ngana zotelinga na olingo te toza famille pamba te soki ngai nazo makanisi ya kosangisaka bino eza c'est parce que souci na ngai ezalaka tokoma bomoko c'est-à-dire quoi ezala toza ba mabote ezebele Mutna mutazawa bana ba noko bana ba tata mwasi bana ba mama leki bana ba mama kulutu mais biso nyonso toza bana na kati ya famille kindamba o souci nange ezalaka mutu nyonso ndenga aza awa azaka na souci ya bandeko na ye ndenge nga nazaka na souci na bino engolakisa nini nalingaka makambo ya séparation te peut-être soki likambo wana eza na libota na bino nde yo bimisili yango force osali yango basacrifice mais soki ebimi na libota mosusu sacrifice eza te non ngai naza passe partout ezala eza na libota na nga direct ezala eza na libota mosusu
nabimisela yango toujours baénergie ndenge moko différence eza te. Pourquoi? C'est parce que nayebi ke biso nyonso tovandi ya makila oyo ezotambola na nzoto na ngai oyo etambola banzoto bato nyonso bazali awa. Ezala yo babotaki opa tata mwasi na ngai makila na bina wana eza wana. Ezala babotaki opa noko na ngai makila eza wana. Ezala babotaki opa tata leki makila eza wana. Donc biso nyonso tozaki ndamba makila eza moko. Donc tozalaka na volonté soki ezwi na ndako wana biso nyonso totelemi. Soki ezwi na ndako wana biso nyonso totelemi. Soki ezwi na ndako na yo biso nyonso totelemi. C'est comme ça ndenge ezalaka. Eza teke peut-être soki ezwi na makolo na yo ndo ozwi courage. Mais soki ezwi na ndako mosusu ozwi courage te. Oh, est-ce que sans ça oza famille yango ezala? Mais toza ba famille faut toza na bomoko. Malgré tokolingana ndenge moko te tokoma na 100% bolingo te, mais quand même tokoma ta na ba 60%, ezala une bonne chose. Ezala une bonne chose. Eloko nga na salaka oyo bato ebele bavandi ya bazali na souci nango eza mpona intérêt ya ngai Mwalimu Samba te, eza mpona intérêt ya biso mpona génération montante oyo toza nango awa. Lelo toomona na boye bamosusu baza na bana mike, bamosusu basalaka te, bamosusu basalaka, bamosusu baza nini te. Lelo moni ministre budget wana ndeko na ngai ya makila po ntango ye azali na ministre te yo banda okipe yo banda okipe no yeto banda okoni mutu pamba sikoa ko ministre okomi koluka akipe yo akipe bakamarade na ye wana banda kokipe wana peti wana akota baloge omonta akipaka famille te peti wana akota nile misu baloge te. Eza c'est parce que tobanda osangana boye te bolingo ezalaki nango te siko lokwa ya komi na mbongo siko bolingo eya ye pa ozala bino kaka ndenge azali na bino banda kala. C'est comme ça. Tona yango na osenga bino nyonso koza koza baleki na nganga ekuru na biso. Nafandisaka bino mpona baintérêt moko te. Intérêt eza kaka moko toza nango matériel te. Intérêt nafandisaka bino eza kaka bolingo. Tokutanaka ntango tozokutana tozoyebana affection ezomata bolingo ezomata kati na biso. Lobi toyebana bapasi. Esi lelo mosusu te. Eloko mosusu nga navandisaka bino eza te mpo nasenga bino eloko te mpo le mosusu obakisanga eloko te mais totombola bolingo na famille oyo mpo so bolingo eza na famille oyo tosala makambo nayebisaka bino yango chaque fois tosala makambo ya minene makambo ekochange. Lelo ozomona ke tobanda tolobaki nini badiplome ekokota oyo ekoti balicence ezoya jiga oyo toyebisanga ke aleki na G3 yango la première session, il vous a fanté un autre musique à donc, ils ont pour la biso, la génération de biso, malgré le manque de moyens, tout ça quand même, tout temps à la classe pour lobby, tout tombe la même famille. Pour famille dans la moitié mouké et tout c'est la génération photo téléma bino bato bozana on a mo tambo boke ne ba classe bano ba na classe bo manzo to na classe pour ya monde des avenir na yo to tika baluenga pamba wana surtout ba jeune garçon bokomi déjà ba chéri na banzela to tika baluenga oya o tia semiawa et comme problème vine baby charge non na ozwango et ça facilité botanga na no classe pour so botangi classe lobby biso nyonso toza fier na bino o petit na ngai licencié ya nini boye nga mamu na malgré nga nakoma na nga na ba licence yango te nakoma na nga pe na ba G3 te ba obwakela nga wa nga G3 yo oza ni diplôme. Félicitations pour la bino nane sengo na bino boke liboso ezale sengo na ngai soki na vandi pe na tali pe na ke non naza na ba beret rouge awa soki na lobi liloba ntango bakotelema awa